Bonjour, bonjour, bonjour. Awa tozana makambo ya tapis rouge. Tapis rouge. Nana ketchup atandeli. Harmonie a fait rigoler la tapis rouge. Nana ketchup atandeli. Fait rigoler la tapis rouge pour l'album na ya Harmonie. Macheza, bien macheza kitoko. En tout cas, bonjour, nabino batu boza kola nanga bino batu tout obolinga ka fere go la bino batu tout obolanda ka fali pupa ba spiritas bino tout ba la Chine ya Karimu Konzi na pesi bino tout bambote en tout cas bozala na Europe, bozala na Amerika, bozala na Afrique. Wana pe na zui Afrique du Sud na tiango pembeni po kuna pena batu baza kolinganga baza ebele. Bana Chine pa ya le boss de boss Trésor Kanza. Bana Suède, le bogard de tous les Suédois, Patrick Trebazé, na pesi bino tout ba salam en tout cas. Bana Canada, na Bosanité, Toza, na ba Winnipeg, Calgary, Montréal, Toronto, bino tout, na pesi bino mbote. Bana State, na pesi pe bino mbote, en tout cas, on est dans les bons. Lelo, leloyo, botala, botala rizba, ba makambu nenge za kotambola, botala na discographie ya musique congolaise. Niki Menga aza machine ya kubroye, aza penda bulldozer. Aeko buka buka, aeko abuki penza tokos de, na ndenge ya kusakanate, beze oyo koti na rizo sosyo. Evenema oyo, evenema de siècle oyo, Niki Menga aganyelango trofe. Kurse zalaki penza, yena nana kechape bazako kima. Nana ketchup akoki na ye course c'était akoi as match esili babetie kao debu Niki Menga la Barcelona azwi trophée. Yango sika makambo oyo nyonso kanda oyo eza kosala ni nana ketchup esali ete embouteillage mbutu mbute koti na ba réseaux sociaux lelo toza komona tapis rouge o batandeli sika harmonie a fait rigola parce que makambo oyo toza koyoka na réseaux sociaux elimwisi tokos de fali pupa tokos de elimwe na si les réseaux sociaux ata soko bimisi vinile wana nayebi te soki yango nde eza nzembo ya sika ezaka ba meme nzembo nakebi te ke yango ekosala impact lisusu tokos de penda ba broye o broye yango yo moko bobomi tokos de nayebisaki bino nano na ebandeli tokos de eza bien te eza albome oyo eyaki nango na kombo ya Fali me banzembo penze tikala kisima kombo ya Fali etambolaki makasi na kombo ya Tokos de mer boza koyoka banzembo ondire ezalaki na ekare ya promotion na ba musique musique ezalaki lisima makasi par rapport na force ya promotion nango kamwa force oyo ezalaki nango kamwa force ya muke oyo Tokos de ezalaki nango ni nani nana ketchup aye na makambu wo ayeko bwaka lisusu ayeko tia petrole na likambo ezaki deja kozika ya Tokos de ayeko tia petrole makambo nyonso ebebi sika mutu eko broye yango penza bildozer aye sika mutu azalaka penza na makambo te azalaka mutu ya libanda alingaka jamais kozala na ba réseaux sociaux aende eko tambola sika likolo nango na tracteur bildozer ayeko sakana nango abroye yango abuki buki Tokos de yango esili yango toza koloba tapis rouge tere komi polele mpona harmonie makelele sika ya miziki ya nini makambo nyonso eza isusu te miziki esili na ba na nini miziki esili na ba platform nyonso eloko bato baza kozela mikolo ekomi regarde moi oyo ya na ndenge ya album mobimba sika harmonie ena lobi regarde moi c'est parce que banzembo ya sika na system ya home opera na system ya ba musique urbaine ba system ya musique ouverte yango naza kobenga ngo regarde moi ya sika na ndenge ya album oto za kobenga sika harmonie faire gola nzela eza polele eloko na kosenga na bagolwa na bagoloise nyonso objectif na bino eza wapi botala sika objectif na bino eza wapi oyo ayebe objectif na ye ako mape ata bikomela na ba commentaire kuna lo ba objectif na biso eza disque d'or objectif na bino bagolwa eza recite album harmonie oyo baza kozela tozela single sika tere eza polele makelele donc Tokos de esili nani mutu aza koyoka lisusu nzembo ya Tokos nani mutu aza koyoka banzembo wana nyonso eza te
e makambo ya Filipo pa kote nyoso ekomi beze ya basi na ye. Makambo nyoso ekomi nikimenga na ketchup. Makambo nyoso ekomi bango mibale ndenge nana ketchup ya kwei nikimenga tomboli trofe a gagne course. Yango sika ne makambo ekoza korenye na systeme ya wario na ba warior bango nyoso na systeme ya F victim. Sika kotoyo makambo ndule etikali kaka inos binatere avec miangemi demo konkira ya toza ko bamba bamba chaque jour ya fali tozolo beza eza fere sika fere toza ko zela album na yo tereza polele tele tereza mobesu batandeli opena tapis rouge o sika tapis présidentiel eza penza polele pona yo otambola tambusa harmonie tambusa makambo mikolo parce que Tere eza vide, Tereza pena vide, vide, Tereza zero. Makambo to yoki pe na nenge ya regarde moi, na nenge za kote kama makasi, en tout cas bafane bino batuza kolinga miziki, bo kontiko kosome nzembo wana, yango ne toza kolinga, eto za kosome ba miziki ya ba mizisye na biso ya Congo, ezo sala kitoko. Bino batunonu bozana sistemi ya kosomba ka miziki te. Système ya kosomba musique est comme nango facile. Bin batebele boke na ba miska na ba plateforme ya miska bo s'abonner kuna boko télécharger ba nzembo ya regarde moi o batandeli tapé rouge kala mingi te na nenge ya pété. Est-ce que nakosi Emmanuel Kalonji na bosanité? Est-ce que nakosi bino ba fan o bolinga ka bonne musique? Effet ya ko baby sandule. Effet ya ko welisa Fali Ipupa asali erere muneni. Na batu oyo bazalaka na F victim. Batu ya F victim bazoko kakosala promosyo te. Lelo Fali azongi sima. Azongi na bari ya sima. Mutu ako tele mako lobelata nini tokoside azate. Bango nyoso bakimi. Sika lelo toza kumona kaka. Makambo nyoso si le rezo sosyo fere gola aganye trofe kote ba mizisye. Azwi makambo na maboko. Batu nyoso bakomi kozela kaka mze album na harmonie sika tapis rouge openda batu batandeli yo tapis rouge o batandeli penza album ya harmonie il ne faut pas muto atambola susu pembeni ya tapis rouge o eza pona harmonie makambo nyoso il faut ezala harmoniser musique na biso ya lelo il faut ezala harmoniser ezala corriger et l'autre za kozela na album o ya nini ya harmonie eza koya ko corriger banzembu ko corriger banzembu oyo ya Congo ebimaki na niveau international na ndenge ya musique urbaine oyo sike simba kite tozoze la correction pona e pa faire gola mutu toza ko benga professeur mutu baza ko benga 5G mutu baza ko benga maître ya loyembo mutu baza ko introduire e pa ba superstar na niveau ya africain na ba événement ebele lelo sika faire gola za na droit erreur te parce que tapis rouge za deja wana batandeli yo tapis rouge eloko mususu pena ya koloba o muta yiko tiela ngo pena ke no pona boy ezate ekomi nde beta toyoka tosomba yo fere beta toyoka yo pe tosomba yo batu nyoso baza kozela harmonie batu nyoso baza kozela musique na yo ya sika urbaine batu nyoso baza kozela faso oko yembela, faso no ya sika, oyo ko ozako mema na miziki iribene. Ifoko kovekre batu. Kovekre batu, lelo nango na zako lo batu jour chaque jour. Signe d'état eza très important. Signe d'état eza important na makambo nyoso. Se totali lelo nenge makambo eza ko tambola, singe leza telma très important po na bafani, bafani baza ako lemba na kozela. Bafani baza na baza swafe na biloko ya binye. Pika simbo yabo, uyomoko yebi. Batu baza na posa ya makambo oyo pena. Tolembi matoye na biso za kolemba. Toza na posa koyoka makambo ya sika. Epa ya fere gola. Donke, eloko etika li wana kaka, senu. Biso bafani, oto linga kabone miziki. Toza la na kiltiri ya kukosome ba mizisyen. Toza la na kiltiri ya kusomba ba mizisyen. Uyomu tomela kama sanga. Ozana mwa biere na yo ya primisi kaka ya journée moko soki okangi motema osombi nzembu mibale ekozala penza
bien pour na ba venir ba musicien na biso toza ko sala la promotion toza ko sala la promotion donc bozela bonini bo motivé bozo esprit ya kosomba bozo esprit ya ko teka ba musicien bozala na esprit ya kosalisa ba musicien na système ya kosomba ka bango lelo to komi na ba application ya Miska o eza ko télécharger facile na niveau ya Congo bora te angote boza pe angote boko takuna bo s'abonner kuna poete er album na ya faire gol harmonie ko ya era tete boke ne bo somba en tout cas on est dans le bon bye.